mwana mobalo ya journaliste oyo info journaliste no li tambu azolia azofula fula azolia azofula confie pesaka e confiance confie pesaka e confiance civi mobima tale lokwa sala Kofi a trahir Kofi d'une manière impossible lelo oyo ndaku nyoso fera ko somba soka sisi ko tonga avant à côté à deux pas avant inaugurer ngo abenga kanoli nzoka noli mpuku ah nzoka noli mpuku azolia azofula tala na minute ya mukie noli nenge apanzi libota ya loi jusqu'à la mort je serai go loi jusqu'à la mort comme mekate mon frère on ngo la tsanga nini faldi na ve na yo beje manda Botia makolo na matanga lokwa bino bonibo lakisanga musapi na upanza bino sikoyo bomona ngalo kwa neti nga muninga na bino singa famie bende naka mekata na kate biso tondimi ekata na oligola ah biso tondimi ekata na oligola orli oyeba na grâce à faire ce qui faire était toninga to yeba yote et puis na nenga ki congolais on s'appelle l'autre côté. Ah! Tozo mono mande fwe belé. Tozo mono mobali kitoko. Tozo kasa loko za responsable. Tozo ka irresponsable. Ma kambo to yo kaka. Oze mo ini affaire banda bu mwana. Na confirmer ze solo. Ah! Confirmer ze en solo. Et ça n'a pas de quoi faire. Famille affaire kota bo tata. Famille affaire kota bo maman. Ba musicien na ye. Bango nyo souba sa ba assassin. Ah! Bango nyo souba sa ba assassin. Acteur à filmer et ça fait rigola. Na makamwa miziki, ba hypocrite ba sa ebele. Ah! Na makamwa miziki, na constaté ba hypocrite ba sa ebele. Na moni pe mo kondia ba wangila, yepe a présenté ba condoléances. Ah! Na moni numéro 1, ya ba wangila, soi-disant mais c'est aigle. Yepe a présenté ma condoléance. Faire rigoler Jésus de Niance na katia prison. To mona bato balingaka faire. Bato ba présenté ba encouragement. L'homme soit fort. Osa mobali. Et l'autre moni ba hypocrite ba ngibala ki sa été et puis na moni bato ba sa ko encourager yango. Pakistanais, mauvais condoléance. Mo konta ba wangila, mauvais condoléance. Faire asala na prison. Bino batali boso bo sekayet. Bo ki mama nguna studio bo ki kwa yeman zemba bloke. So ki o yebi tangu fer azala ki na prison. O tindaka ba encouragemente. Lelo po yo ki fer akufeli. O ningo presente ba condoléance. Eze ba mauvais condoléance. Ah! Eze ba mauvais condoléance. Na apresye yangote. Po na nini, muninga na kati ya pasi. Muninga na kati ya prison. Fala ki mwoma wana, o komela ye. Me yo tenke ma walisa. Tenke muto amute mama be okima mbangu na studio tango yoki bakangi fere okego embele nze mu ya bloke ah okego embele nze mu ya bloke bloke eko to bloke tiko na ningina pesa 48 heures mon frère tous les wangila mon frère tous les pakistanais na pesi bino 48 heures soki kanga bolongo ni ba condoléances na ba compte na bino te na bloke bino ba Instagram na bino. Gola osa leader d'opinion mutu ayati na matanga ayako sakanela yo amatela ona zolo yozo gotika yo limbisa ye biso bagoluata bagolua toko tiai kutu oyoki la meme ndeko na yo soki pe famille na ona mawa na zo ibisa batu boye fere gola mutu nyosa zwe na matanga asa mutu ko pesa mbote na loboko te de martyre za na komba moko baso combattre fere gola. Pour Bayebi, écoutez la histoire de stade des martyrs. Pour Bayebi, le 24 juin, écoutez la histoire de stade des martyrs. Bayebi, le connu se fait à Gosan en Boka Oyo. Et ça l'a combattu. Alala qui n'a yé. Nous sommes à Bomo Nzama Mawa. Le con la personne à faire l'inspiration. Apeci à l'obi. Kende Kosa la dynastique. Et Sangi Sabatou Nyonso. Bali Alipa Moko. Bamela Mai Moko. Bali Angouba Moko. Kaka bwa lobaki bongo,
fille a fait le commis combattu. A côté prison, abimi. Grand Thierry Naye a koufi. N'est-ce que comprendre été, moi ne m'obali oyo, non li tambou, a zamboua, a zonia, a zofoula, a zambabé nga bonan, niaou, niaou tomboua, a zampoukou. Yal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 
nazolela na pepe mbongo maboko bank oyazo tika feregolate PDG Paul Muntu Odese Tshibambe femme d'affaires azo de la gigola Yvette Mbia Zanotti merci nayo dilo mampuya depuis Belgique na bosanité ya bienvenue vangasele ya de gol mata boza ebele ya kotala biso et sans oublier la joie Amado Pichuna Francis Mvipi depuis Paris azolela gigola na moni perite voix mazolela gigola le millionnaire congolais Arsène Toya azolela gigola passe na mutema mutara na kolo mbote na yo mbote Mathieu Bonche mbote na balandi nyonso oyo ba sepela kolanda biso tango nyonso na émission kitoko oyo présentaka na pesela plus plus Yawe nzambe tata ya likolo apambola bino pe akabela bino lisusu bomo ikitoko oya sepela kopesa biso toko defa mapa ah toko defa mongo na ba banki ninge toke na ko defa toko defa biloko wa kolia toko defa elamba kolata toko defa mituka poto tambola nango pona concordance mais pema oko defa yango epa ya nani pema ezaka gabobele nzambe nzambe mutu azopesa biso pema nzambe wana mokuta ni sibatu nzambe wana mosangi sibatu merci Mathieu Bonche ndenge bo comprendre valeur nanga na mboka oyo ateko batu o misusu bazana ba ignorance lokola bande kona biso oya ba wangila lokola bande kona biso oya ba wangila mais ezana ba journaliste o bazape très intelligent c'est-à-dire nako comparer yo mais nako comparer na n'importe qui té ngamoko na somo na ete oza journaliste sérieux ozo sala musala na kitoko na présenter li susu po ben monsieur Mikolo yo tozo présenter ka ba condoléances na famille Gola pe na ba goloisi nyonso Likambo yo tozo kota ngo pamba te batu bazoloba ah lité ya kanda pourquoi yo komi na bikota kote ya salité boye na kota ka partout na makambo e kote internet soki bo lingi likambo na bino na kote yango te bo suki sango na ndako soki ye na internet ekuta na nangai que ça soit rana yo na mboka oyo même obomaka batu na poison même obomaka batu na minduki même obomaka batu na bombe même obomaka batu même yako kanga singa na kingo soki likambu na yo esuki na famille na binote eye na TikTok Instagram Facebook YouTube écoute nananga Goldberg à YouTube bilobela kati na nkolo bilobela kati na nkolo na yango wana Mathieu Bonche toza na attitude ya matanga tozo présenter ba condoléances na famille Gola pambate po Gigola azo partenir na kati ya musala ya fere Gola tangu tozo tanga bana misala ya fere na baoba kenda parce que na kati ya orchestre ya fere ezagani G7 hein na kati ya G7 ezaloza cousin fere ezaloza mwana fere mais soko komika moyembi na kati orchestre yebaka okomi travailleur c'est-à-dire travailleur bakolela na qualité na ye nde kopi bakolela na qualité na ye mais Gigola zobika double identité double linkolo banini tokolela ye lokola musicien na G7 tant que ba gaulois peto kolela ye lisusu biso tokolela ye tant que ba gaulois mais papa en fait kolela ye na double honneur akolela ye lokola gaulois mwana ya G7 travailleur pe akolela lokola Gigola leki na ngai ya ndako permettre ngana ye manzembo yo kulutu na biso ya mpanya pepe kale idole ya faire Gola chez des nuances oyo atikela biso faire Gola marqué absence na ye to centre pena absence na ye te pour faire azali bomo ya moto ezali lokola milinga ya likaya ye koli mwaka na mo pepe mama.
Ozola na Mathieu Bonché. C'est-à-dire na vie na biso. Toko ko swa ba dati nyonso ya mokili to bani ko utiliser. Mais muto ebi dati na ya kufa zati. Ba kokufa bana mikie, ba kokufa mikolo, tout comme ko swa chance kokola, tout comme ko swa chance kokola te. Kende même na mboka ya ba mindele, ba sali examen de conscience ya koyeba mozindo ya liwa. Mutatikala go comprendre mozindo ali wazate et na solo bana nzambe merci nengo pesinga na Mathieu Bonché pema nengo sangisi biso mokola lelo mais tikana yebisa yo olandite na ba media ni phénomène condoléance ah phénomène condoléance ah nzambe na ngai est c'est ko silisa musalo bien mbule bandi boye ah ba golwa mbule bandi hein. Ah, et quand tu as un moukieko, c'est caméra qui est supportée, hein, Mathieu Bonché. Pèse la plus, plus. Bon, tchate la mbabi soto kende. Voilà. Nakati a matanga, baloba kaboye. Moutou oyazana passi. Ça, c'est Goldberg de YouTube. Un contre tous, frappe na le, frappe na retour. Ah, si on a nina bimi sabiloko. Mathieu Bonché, au moins na Fox na nga na mbo. Ok, ok. Voilà. Moutou aza na passi. Ba meme la kaye passi te. Ba meme la kaye sengo. Pamba te soki bo maniko meme la kaye passi. Eza loko la bozo luka bobo maye. E nga na za kwa encourager Fere Gola. Oza pe na papa. Fere Gola. Oza pe nza na motema munene. Fere Gola. Lelo ne ego confirmé ete oza numéro 1 ya musique congolaise. Ah! Oza père de la rumba congolaise. Na confirmé ngo lelo. Malgré ba maweli sa bazali, mais lelo nga na confirmé faire za numéro 1 Mathieu Bonché Landa. OK. Na ba Kinshasa to pe na ba Congo na biso. Ezala na mapangu ya ba ministre. Ezo na mapanga ba chef de l'état que ça soit rana ona ba mbongo na yo tangu nyoso to mona ka mapango ani za la kaka clôturer fongola sécurité libanda mboazo baluka baluka na kati ya lupangu e koma kana tangu moko soki mutu wana kufeli e senga ka porte ya lupangu e fongwa ma e koma polele elikolo ba ete invitation ba pesa ngo mutu na matanga te mais biso moko bakolo matanga toko vanda to comprendre hein mutu openza alandi biso na motema mobimba voilà mais mutu oyo alandi biso na ndenge ya bienté omoni fere gola lelo oyo bagolwa bagoloise bakondoloyesi eyebele mutu nyoso azoluka a présenter numéro 1 ya rumba Congo a présenter ye bakondoloyance. Namoni na condoléances ya Pakistané. Ah! Namoni na condoléances ya Pakistané. Na seki na lobi, c'est un fou. Un fou mental ye pa pesi condoléances. Kasi na ko vanda. Namoni pe mo kondia ba wangila ye pe a présenter ba condoléances. Ah! Namoni numéro 1 ya ba wangila. Soit disant, mais c'est Aigle, il peut à présenter ma condoléance. Ah, Nzambi. Namakamwa miziki, ba hypocrite, ba sa ebele. Ah! Namakamwa miziki, na constaté, ba hypocrite, ba sa ebele. Mathieu Bonché, na lingo tike langa tantôt sa l'émission, pour non sa l'émission, na mote ma mokope, na mote ma mobimba. Okan seki, sa yozanga. Okanisa ke gozanga enekeni 0 na fongole la yo enekeni 0 Paul Muntu PDG Paul Muntu azo melisa pe azo lesa Kinshasa mobimba Afrique ah azo melisa Afrique PDG Paul Muntu eh Zela na banda enekeni 0-0 mes condoléances à tous les Gaulois. Vraiment, Bagoloa. Et l'incolo batte que le quoi tout ça m'attend à Namelate. Ah! Pour la minute, tu sais bien, Bagoloa, Bazo Sumba. Ah! Bon, Sumi pour Bolia kit. Yo, gars, ce qui bolia kate, bon, yamba Sumba. Oh, ya kei. Oh, particali. Atikali.
liweza makamu wa nzambi. Mathieu Boche. Ah. Voilà. Pese la, please, please. Yangwe. Chaka bwe kache mwona na. Fosimba ango awa. Osimbi awa. Mm. Kache zo mwona na. Eneke ni. Zero, zero. Musala oba tuba sika ngamba lobi yo. O kufo logo la mbwa musala buzoba. Ngayo na zui sponsor. Ah! Ngayo na zui sponsor. Eneke ni zero. Zero, zero. Na imi sa yo, musala buzoba. Ego kwa misabe mtu millionaire. Ah! Musala buzoba. Ego kwa misabe mtu millionaire. Mm. Ah! Eneke ni zero. Zero. Motema nenge banego suka ngasuna moni selo azo melango. Ah! Motema nenge banego suka ngasuna moni selo azo melango. Et puis suka motema banego suka nga bien na likamo eneke ni zero oyo. Tangu nazo mona ede lesa azo melango. Ah! Suki kutu kurutu na nga tampo azo melango bonge mona fukie. Ah! Elogo ana. Ah! Tokei tokera mama matang. Voilà. Mathieu Boche zo bouchon. Merci na Yunishi Banze, la fleur du jour. Femme intelligente. Intelligente. Mm. Azo lela na biso. Mm. Azo na matanga ya Yagi Gola. Mais totali pe na télévision to moni. C'est parti à condoléances. Na sili sa pardon. Soto katango epesa kito côté. Fere Gola Jésus de Niance. Na katia prison, na katia boloko, esika emi kakatano, Bible zoloba, bakulutu bazoloba, aimez nous vivants, aimez nous, na lobi fonctionne bien. Yo botangi na ba fanti makasi hein? Ah! Aimez nous vivants. Il y a tant de gens qui ont fait un peu de temps pour faire ça. Ah! Ah, Mathieu Boche! Émission est la guitare! Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que mais émission est la guitare! Ah! Na avez dit que vous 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 avez dit que eh, da Félix a n'a pas de monogo. Aïe, go du canin, ya, wazé, wazan, qui c'est, hein? Faire gola Jésus de Niance, na katia prison. Tomona bato ba linga ka faire. Bato ba présenta e ba encouragement. L'homme soit fort. Osa mobali. L'homme va, l'homme, mobali, il faut abunda. Et sa problème ite. Mais le loto moni. Ba hypocrite, ba n'iba la qui ça été, et puis namoni batu basa ko encourager yango. Namoni grand frère Moko na tele ke mission na ena ken. Ah! Yaya! Toti ka ba black ko vient na ngai. Ande ko oyibike. Na regretter d'une manière, na nous na regretter bongote. Ou eloko mo konza ba wangila wana sali soi-disant aigle a sali eloko moko ya bien a présenté ba condoléance. Condoléance nazo pointé nani o ya pesi ba condoléance o ya outi na motema nani o ya pesi ba condoléance ti kakaga apesa. Ah ekeyi wapiko a nzambi na ngai. Ah ya. Ozolanda, c'est-à-dire, moutou nyonso, tchana moutou na yo, soki o yebi tangu fe razala ki na prison, o tindaka ba encouragement te, lelo po yo ki fe rakoufeli, o ningo presente ba condoléance, eze ba mauvais condoléance, ah! Eze ba mauvais condoléance, na apprécie yango te, pou na nini, mouninga na katia pasi, mouninga na katia prison, fala ki moma wana, o komela ye. Me yo tenke ma walisa.
tant que mouto amouté mama be oki mambangu na studio tango yoki bakangi fere oki ko embele nze mu ya bloqué oki ko embele nze mu ya bloqué bloqué ekoto bloqué koto oyo to bloqué kote kuna to bloqué bango nyoso to bloqué o bloqué kinan o bloqué kinan o bloqué ki fere te tango ki gola asara kina bon moyi yene asara kina prison. Fallait qu'on présente un encouragement pour te confirmer que ma cambo est solo, baiser est solo. Naïbi Sabino, t'es là. Naïbi confondre, naïbi qu'on réfléchit. Moi, dans mon baloti, bah tiens, quand il est en prison, bah le bac a ça moins sérieté. Lelo, na confirmé ok, DJ Abdul a ça sérieté. Ah, na confirmé ok, DJ Abdul a ça sérieté. Ah, les seuls DJ qui se respectent. Les messieurs DJ, les originales, les véritables DJ. Ah, DJ Rissel. DJ Rissel. DJ Rissel. Tata Pambola, yo. Bah, DJ Abou Zoba Bazali. DJ Abdul. Ce qui m'a tout na yo, ils ont salaté. Ils ont loupé comme mes canafères. Tala, fais raison à ma chien méchant. Fais raison à ma chien méchant. Nga yo zo mona. Je suis chien méchant et affaire. Gaulois jusqu'à la mort. Je serai gaulois jusqu'à la mort. Comme me kate mon frère. On n'y a pas de nini. Valdi, n'a fait na yo beje manda. Botye ma kolon matanga lo kwa bino bon n'y a pas de moussapi. Na on panza bino siko yo. Bon mon anga lo kwa neti nga mouninga na bino. Y a des vraies condoléances et des mauvaises condoléances. Siko yo na n'y a pas ça. 48 heures. Mon frère. Tous les Wangila. Mon frère, tous les Pakistanais, n'a pas si bino 48 heures. So qui kaka bon longo li ba condoléances na ba compte na bino te, na bloqué bino ba Instagram na bino. Na bloqué bino ba Instagram na bino. Na bi bon longo lango, et ça ba mauvais condoléances. Non, la messe c'est quoi qui s'enda? Chef, ma mère m'a passé l'enda qui s'est parce que ma mère de marathon sur la piste qui s'est grave. La seule l'enda qui soit timide, la katia ba rouge, la bimbe là. Chef, ba nina la ba nuit comme elle. Moi si. Il n'a on m'a dit beaucoup faka. Oyo, bien que ce soit pour ma vie, on dit là, oh, le coup de la caisse est d'accord. Papa, on y évite qu'un laboratoire, mais un médecin, et c'est une mission solution ou de cana. Solution ignorant, zéro la salle. On m'a dit, oyo, signaliste suppositoire. Oyo. Signaliste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit des ostéopathes, oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité, pour la basse. Et qu'on aide ma casse. Mais Borex, sauf aussi ce traitement, n'y a tout. Il y a hémorroïde. Mais si quoi, y'a qu'on a pas pour l'amour, on a un jour d'habitude sur ma papa. Ce qui est bon, on mesure. Ma centimètre non, avant de pas là. Pour me connaître ça, on commence les sous, on commence les boxes, toujours champion. On comprend? Ma question est sur la question, on consomme si comme on soutient la Congo, quand on a un laboratoire, mais à Messine. Et puis, et ça l'a mis dans c'était à Congo. Dans c'était caca à Congo. Dans c'était mon soutien. Il y a Congo ndé. Maman a conçu? Il n'y a pas trop possible. Voilà la boule. Et qui borresse, oh, mon bail n'a pas, ça il a borresse. Sauf qu'on a borresse au thé, mais mon bail n'a pas, tout le monde est occupé. Au monde, la question de présenter, et ça l'a mis là-bas, pharmacien congolais, docteur Pichou Tonné, il est savant. Mon tenabiso bandeko, on a eu docteur Pichou Tonné, dans un pharmacien et formation, on a eu formation à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie. Et puis, dans le master, na niveau de l'université Marie Ngouabi, puis au niveau du Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques, thérapeutiques, naturelles. Dans le livre, dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire, qui est parti, il y a des états dans le biso, il y a Congo. Qui est nous sommes au monde dans la CRMTA, et subir bah, essai
toxicologique et puis bah essai clinique oh ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude et bénie et puis bah qui si on ils ont la sérénité ya ils allent homologuer la ministère ya santé c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture et d'avoir autorisation il y a mis sur le marché le niveau il y a mboka et puis les bandes ya mboka bah qui si on ils ont produire la sérénité ya. Et oui, pour le moment, n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres dans la langue. Bisso, na, batradi, thérapeute, ou batantiro, thérapeute. Et où y a Bisso? Donc, il faut. Ah, on a laboratoire, mais ici, docteur Pichu Tonele, y est des savoirs. Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye pour na kopesa kimia na ba vie na biso. Pourquoi to bengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya ba problème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance pe efficacité singeli. Yami balé. Maxi Bio Café, ils allaient aussi les graisses niens sur l'anzoto. Au pire, couper ça y est, taille au yisengeli, libumu ata soki mokete. Et yami sato. Au pour na baiba mesala kosala mosala ya pasi mukolo mobimba. Anase ya moi, tope na se ya malili. Maxi Bio Café, ils allaient couper ça y est, vitalité, pe énergie, ya kosala mosala makasi ou ta mukolo mobimba. Bosimba ete Maxi Bio Café, salami na ba plante naturelle, pe efficace. Ezali na lolenge nini esengeli komela yango pour na ko bénéficier na triple action pour na baibazali na mikili ya poto baibalingi kozwa Maxi Bio Café bolo na biso na nzela ya singa na ba numéro etiami wana pe na ba adresse autotili bino Maxi Bio Café et pour na ko pesa kimia na ba vie de couple na biso na ba santé na biso Maxi Bio Café ezope sanzoto kolongono pakistanais mauvais condoléances. Mon compte ba wangila mauvais condoléances. Faire la sala na prison bino ba taliboso bo sekayet. Boki maman on a studio boki ko yemante ba bloqué. Numéro 1, faire go la chef de nuance a sa combati. Ah! Numéro 1, faire go la chef de nuance a sa combati. Etika na ebisa yo, véritable condoléance on a sepe nango. Eze ya Poutine sele yo. Ah! Eze ya Poutine sele yo. Ozo mona. Bino boni bo la sabiso ni. Faire za combati. Faire za combati. Batu alobi même na famille na e. Landate. D'abord, papa Hervé, na ebisi au courage. Papa Hervé, matanga et koko tombol na asko na kesko na monde à prophétie. Na mata, toki, na opesa asko prophétie. Monde à matanga et kiti sakape moutou et mati sakape moutou. Kasi, fere gola, osa leader d'opinion, moutou ayate na matanga. Aya ko sakanela yo amatela ona zolo. Yo so ko tika yo ko limbisa ye. Biso ba goluata. Ba golua. Toko tia ikutu. Oko yo ke la meme ndeko na yo. Soki pe fami na ona mawa. Nazo ebisa batu boye. Fere gola. Moutu nyo so asuye na matanga. Asa moutu ko pesa mbote na lobo kote. Ah! Moutu nyo so asuye na matanga. Asa moutu ko pesa mbote na mabo kote. Eze na be filtre. O bako yana matanga. Et c'est un bateau moulili, il y a un esprit ma bé, parce que pour nous, il y a une moto. Pour la minute, il y a une moto à Misiki, il y a un cartonné, c'est Jésus Ferré, Gola Moto Yambo, Bataringi. Les padres, il y a un cartonné, à Kanye Internet, à Kanye partout. C'est ça, être leader d'opinion. Batou Bagoyan a un poison. Si on a un comme un solo, Oyo, Tuna, Marie-Paul. Marie-Paul Baboto la e moto. Baye ko teli na concert bo mutabimia kenana batu nyonso. Ah! Baye ko teli na concert bo mutabimia kenana batu nyonso. Mutu ana Marie-Paul akani la gabaga mukola ko mona ye. Ako bete masasi na nzoto. Batu nyonso boza tout à tour ya faire gola. Ako eli problème. Batake leki makasi. Bible zo loba. La chair est faible.
Mais l'esprit est bien disposé. À ce moment-là, nous autres, qu'on soit au Taou, nous autres, qu'on soit au Lembou, mais bino bato bosa pene pene na ye, bo fortifié ye. Jésus de Niance, fais rigoler mon toi yambo. S'il te plaît, papa, mokeza na posa na yo. Le 24 juin, toi na posa na yo. Dete se pesa maki. Ata matanga, ata koufeli, ata kolela, ata ba problème, yoza acteur a filmé. Ba travailleur nyonso, ezala na bande kwa feri. Famille a feri kota bo tata. Famille a feri kota bo maman. Ba musicien na ye, bango nyonso baza ba assassin. Bango nyonso baza ba assassin. Acteur a filmé, eza feri gola. Ba tu ba koufa te, biso misu na biso. Et pas faire gola. C'est lui le patron numéro 1 à Goloa. C'est lui le patron numéro 1 à l'ité à Kanda. C'est mon boss, c'est mon patron. Ozolanda. Naebi sa yo, to protéger ye. Et bandeki nengenini. Ba yebi loko nyo so fera gosa na mboka oyo. Et zalaga combati. Alala ki na ye. Nzambe abomo nzama mawa. Logo la personne a fait respiration a pesi a lobi kende ko sala dynastique et sangisa batunyoso bali ali pamoko ba melama imoko bali anguba moko kaka po loba ki bongo vie a faire comme combatti a koti prison abimi grand tiers naye a koufi petit frère a eko koufa Nathalie na ba télévision. Neko comprendre ete mwana mobali oyo noli tambu azambua azolia azofula azabebenga bonan nyau nyau tambua azampuku mwana mobali ya journaliste oyo info journaliste noli tambu azolia azofula fula azolia azofula confie a pesa ga confiance. Confiance, parce que confiance civile, Mobimba. Tel est le quoi ça la Kofi. A trahir Kofi d'une manière impossible. Le loyo, ndaku nyon so fera gosomba, so ga sisi gotonga. Avant, a kota, topi avant a inaugurango, a ben a kanoli. Ndoka noli, mpuku. Ndoka noli, mpuku. Azo lia, azo fula. Tel est le minute à moukie, noli nenge, apanzi. Libota ya feri. Balobi boye. Singa famye bende naka. Mekata nakate. Biso tondimi. Ekata nana orli gola. Biso tondimi. Ekata nana orli gola. Orli. Oyeba na grasa feri. Soki feri teto nina toyeba yote. Epi na nenga ki kongole. Ozape lokote. Tozo mono mande fwebele. Tous ceux qui ont mobile qui toko, tous ceux qui sont locaux, sont responsables, donc irresponsables. Ah? Où ça va? Ah? Donc irresponsables. Les qui sont belles, y'a pas ça y a une famille. Bah papa les qui, bah maman Kulutu, bah tata Mwasi, bah papa les qui, bah papa Kulutu. Famille Zali. Tant qu'on y a qui les qui nous sont beaux, nous sont belles. Où ça minérité? On est responsable. Fallo quitter na Kinshasa. On sangi sa famille, l'argent na famille resté na famille na yo biologie. Bon vanda, bon tel ali kamwa leki. Lelo zeli leki akufi. On y oba na koloba bilobela. Po bimisa leader d'opinion. Po bimisa leader ya famille. Mutumabe. Impossible. Na konsa yote. Faire raison na ba chien méchant. Ozo mona. Faire raison na ba chien méchant. Na nou koutou ba kundite. Ah! Na nou koutou ba kundite. Okoko zela te ba kuna leki na yo. Poto yemi na ba fami na biso ba Afrika teke ba bantu. Soki ba kundi leki, famiye vandaka. Tangu famiye go vanda, o profito lobi makambuwana. Kamere ko zela te videezo le late. Tomu na ka muto leki na televizyon, abani kolela. Kolele ya krokodil. Ah! Kolele ya krokodil. Oze mute mama be. Elini ko laki sa ete, makambu to yo kaka. Oza mo yini afere banda bu mwana na confirmer ze solo. Confirmer ngwe ze solo. Singa oye benda na kata na kate. Me yabisu e katani. Nga iba tu balobaga. Oza bi kota kota. Na koti ango. Na koti ango. Na koti ango. Na koti ango. Oh. Noli. Na noli.
non li pour na ba vie pour gagner ba vie kaka makambo abatu ah ba youtubeur nego comprendre que ba youtubeur rebelle ba boma ba tout pour na YouTube vous les youtubeurs ba youtubeur a lingi ta perdre ta envie ba question ni no ke ko tout na mutu botiki est pas s'exprimer c'est que pour nabino tala oye comme li ferre nego comprendre que faire ça ma kasi faire ça n'importe qui te stade de martyre ça na combat moko baso combattre faire regola pour ba yebi et kotika la histoire ya ba stade de martyre pour ba yebi le 24 juin kotika la histoire ya ba stade de martyre il y a bateau ma bête ma stade de martyr faire regola zana makasi na kokili kamboyote on linga kini na vie à faire souvent outi poto yé atike la ko bon fin otika la ko sala mieste ma makangu na yo faire abima oh papa nini jalousie ya boye nini jalousie ya boye ne ko fona na réfléchir habité tangu faire za ki na prison tangu abimi ayemi nzembu Orly, comment moi nango? Orly go la parle la qui? Nego fona na réfléchir. Yo yemba ki ale la qui? Mena ki mutima mabene ya ale la qui ta sepe la qui? Na ki mutima mabene ya ale la qui ta sepe la qui? Vous blaquez avec les gens? Papa, yo za yo moko. Faire go la za ya Congo mobimba. Na minute yo, osili ki si ba Congolais este. Loko wana na minute yo osiliki si ba Gaulois ya Brazzaville ya partout ya monde atie boni boeko makamu ya famille oye na ngona TV pona nini you guys faire gola za mutu muke faire gola za mutu munene même na kati ya famille ba ba sana ba tosi ya faire te papa tchaba ngwa kote tchaba ngwa kote faire ça mutu munene faut qu'on respecte yé à ça n'importe qui té yango muni batu ebele petit frère na yo a comité té mo konjamboka yo za ko ignorango o wose ka tu vota mo latana mutu ka biété na vie hein o wose ka tu vota mo na mutu ka biété na vie hein exemple maître Gims tel maître Gims lelo ozo mona tel maître Gims lelo moi na mukeme mbongwe ebele Azo sunga libote na ye. Ozo mona. Mutu nyo se fwa respecte Gims. Mathieu Bonche. Nazana pas na motema. Nenge ba niba salir papa Hervé. Fere gola. Na lalite butu bobima. Me. Nolita buto okutana. Nolita buto okutana. Logolo salir komwa kofi. Oye li suna fere. Papa Musala no yeke na shit. Toza awa. Merci beaucoup à Odeste Chibambe, femme d'affaires. Merci à Flandine Kitebe, FK. Flandine Kitebe. Docteur Olivier Kitambo. Azala Gaga. Azali Tozana Matanga. Nicolas Onienze. Azala Gaga. Tozana Matanga. Nabayaye Makasi. Pepe Mbongo Maboko Bank. Nazotali Lai. Yawili. Ya Willy Nani Etoka Etoka Baba Tik Aza Joueri Madame Mutambongo Et merci beaucoup à tout le monde mesdames et messieurs Landu Muzinga Mokonja Ren On est presque à la fin Sous la pluie Karine Badiama Karine Badiama Ayakiti Fonso Muchi Trezo Muchi Ayaki Oninga Yaniki Nia Oninga Yaniki Nia Ombox Yaniki Tokabwana Te Mutambongo Mauvais type Mutambongo Te Tokabwana Yena Kaska Serega Poison Kaska serega peto kabwana. Didier Sombo, akenda. Petit Jésus, Didier Sombo azali. Didier Sombo. Didier Sombo azolandela. Akoya matanga. Akoya matanga. Kwa yate pona nini? Mamo de Chibambe tozana yewana. Tozana quel fils en koi? Le fils de promesse. Le fils de promesse. Tozana na patois limité. Costa couleur. Tozana ye. Tozana agence de voyage Eric Travel. Yendazo aidé ba na Congo pour na ba voyage na bango. Merci na ADG Ricky Mwamba. Merci na Gima Kwendo. Jackpot.
Guy Makwendo, jackpot tata pambola yo. Maître Serge Mundu tata pambola yo. Et bongo Yunishe Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Yene Moutouakangi, Belgique à l'Ost. Azo Lesa, puis Azo Melissa. Moi, Sinzambe, Yunishe Banze. Nazo qui me va condoléer, c'est Samuel Makanda. Samuel Makanda, un bon chanteur. Na katia ba condoléances tozo sepela na acoustique na yo. Tika Samuel Makanda depuis États-Unis. Il y a des vraies condoléances et des mauvaises condoléances. Condoléances ya pakistanais na ya mokonte ba wangila na tie yango fuwa. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à PDG Mosengo. MMPT. PDG Mosengo. Mbote na yo. Tokuta la mbala sima. Papi Bunzi, papa français. Obosani. Mais qui t'aime si Pablo, qui t'embala. Mère Vivi Moukarave. Na Baron Po, il est presse de la ville. Obosani, Jerry Bolakofo. Les citoyens du monde, Akenda. On t'a visa. Tozoliate. À la prochaine, mesdames et messieurs. Bye, Tomela. Koko Dema. Kande Kiti. Kandezo Kitapo. Eneken Zero Ezali. Mais Keba, au menacé ferré, Golo jusqu'à la mort à Zaliawa, un contre tout, fois, Nanaza, chien méchant, y a ferré Gola. Bakabwana. Bakabwana. Moutouaza leader, a gotembo la même inabatoua balabala. Batoua ndakou ya famille. Na sopi masanga. Bakabwana. Na sopi ya PDG Paul Muntu. Na ndimi pe na sinyango. Singa fami. E katana pour di bon. Pepe mbongo maboko bank. A la prochaine, bye.